na bolingo. Mwana mwasi moko alingaki emona Yesu. Yesu alobi na ye nakoya lobi na tongo. Abongisi ndako na ye malamu pe alambi kitoko mpona kozela koya na Mesia. Ekomi na ngonga ya midi Yesu aete. Ekomi na ngonga ya misato amoni nde moto aliboma moko azoleka asengi ye mai. Mama pesanga mai alobi na ye naza na mai te nabombeli nde Mesia. Na mbala ya mibale amoni nde koko moko ya kala azolumba mpona ye masuba asengi ye biloko alobi na ye naza na biloko te nabombeli nde Mesia. Yawe nanga Yawe. Ekomi na ngonga ya 20h mwana mwasi akoti na ndako mpona kolela. Yesu nanga yokosi ngai olobaki yokoya na ndako nanga nazeli moi mobimba pokwa mobimba butu eindi yo oye na yo te papa. Yesu alobi na ye mama yozangi bolingo ngana yaki epa na yo obenganaki ngai. Na mbala ya liboso nayaki lokola moto aliboma moko nazoleka nasengaki yo mai. Na mbala ya mibale nayaki lokola koko moko ya kala azolumba mpona ye masuba. Olingi nga na ya ndenge nini ngai nazali molimo molimo zambeko ya epai ya moto na ndenge ya bomoto. Iye bolingo moto azangi bolingo akomona nzambe te na lola nde kozala na bolingo. Iye bolingo moto azangi bolingo akomona yaya te na lola nde kozala na bolingo. Ezali yo pendeko na ngai tango monaka basali na nzambe bayaka kotala yo oponaka bilongi ya koyamba na nzela ya boyambi bamingi bayamba baange batikela bango mapamboli yo kaka moto na pasi. Na nzela ya kosungra braya mabikisa kilota pe ye azwaki mwana na boyambi na ye. Okoki kozala na makabo nyonso oyo ya molimo jone kasi soki ozangi bolingo ndeko nango ozali se pamba. Nzambe na biso alingaki mokili atindelaki biso Yesu. Yesu akufi mpona mabe na nga na yo aponi ekolo te. Ndako na Nzambe eza kobeba bana na Nzambe tuza na mbongo papa eza kokufa. Baninga bakoma na besima bino na mbonda kuna kutu bambu nango etoboka nango ozali kobombela yango nde nani yaya. Pastere na bino bokoma koyoka soni mpona kopresente ye po alataka mabe po azali nde pieton. Mboka na biso eza kobeba bana ya Kongo toza na mbongo bansela eza kokufa. Basenga mbongo ya kosunga baveve basenga mbongo ya kosunga bamalade na moziki bayeba yo nde meraki.